o amor difere as pessoas, tu e eu fomos tão bom, tantos amores existem. Mas o único vence, o amor e o homem andam juntos numa relação de. Okosimba mpe nyoka na motu te. Tosimbi nyoka na suka, abaluki asuka. Soki bakani batai bayembaka nzembo victoire, nga nalongi bitumba na pe na kati ya bolingo na biso. Un tel absent, donc naza bongo, donc wata ntango atangaka ayebi ke Maroc aza absent. Ingénieur bravo, moto olingaki jamais okoki kotika ye souffrir. Ok, eyobima kaka. Nalongwa te. Kolongwa fo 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 wa visa kote ozolongwa te nalongwe. Mais so nabeti yango na Portugal ata kuna ba comprendre makambo nasala. Na la team nayebi oyo nini nazali. Et puis na retirada nayebi nini na porta un plus na retirada. Motomolo pepa mobulu ya bolingo mokolo liwa na ngai ye otikeli nga tante salva ngai na. Nazo merite kaka soki bazui nzembo na ngai po soki obeti deja na orchestre lokola la team to orchestre moko na Congo ya danger ya munene. Natoyoka masa na nga Diego atolongwa asalaki mokanda akotisaki nga asali nanga mokanda te. Mbala moko temps na ye orchestre Test pe ekatanaki, naye lokola mwana nsuka moko boye, test pe ekatani bango tokoti studio. Miso matoyi maluki makambo mafandi kimia motema ezotanga makila kaka ya moto olakisaki nga nzela ya paradis lelo omemi nga na lifelo motema pasi luzeto simba babote misusu nabulaka ba connaissance Nzoka na ba shida ne wowowo apesisi nga mbote na differente mbanda moto aza kaka moto akokoma nzambe te. Nabenga ba avocat na nga balakisa ba preuve d'amour ondimaka nalinga yo futa futa mama Victoria alingaka balengela ye. Itachi amour forcé oh, amour intérêt eza mabe. Itachi bolingo ya mbongo oyo ya mbongo ewumelaka te o. Angola ultima ora ingénieur brave nde eh, kaka nde nalobaki ingénieur brave nde donc sans ye mawa trop ingénieur brave ah, bofanda boa bana ah, numero 1 na kati ya Luanda vanda na yo ba bana brave yo oleki bango epuis nga so alobi oleki bango oleki bango ezala kabu moto achangeaka te bolingo ya mbongo ye bolingo ya mbongo soki olandi brave oyo epai ye azwelaka yango oyebi te mosusu mbongo ya kodia aloboti kolanda kaka brave kaka boye boye ngulungulu boni bokanga kaka angola ultima ora. Bom dia, boa tarde, boa noite, ka babi toujours na ndenge ya Luanda, Shusha Lumière na bino ye azongi lisusu babi toujours na mode confinement, hein, toujours mode confinement, toza wana tozo continuer toujours musala parce que toyebi toye mabe, toye penza matata mingi, ata balobi tomonana te po tokosala wapi, bakangeli biso ba place nionso esengaki pona kosala musala na biso, po bientot la pe bozozwa plateau ya kafu kafu pe plateau ya makasi Toujours a kaka na kati ya Angola Ultima Hora merci mingi na boss brother hein merci boss brother parce que bazo landa biso chaque jour na 11 heures toujours na bande livre agade bande livre na ndenge ya Angola et na ndenge ya Congo esi nazo loba kaka star time bokozwa Angola Ultima Hora bientôt na pe 10 TV bokozwa toujours Angola Ultima Hora et je suis là avec votre invité et tokosolola boyeba nani wana Shusha Lumière d'Angola azui parce que mikolo nazaka moto ya ba surprise. Nazosala bino kaka ba surprise, nazopesa toujours bilengi kaka ndenge ezalaka wana avec babengaka ye le braza, de braza plutôt, de braza, de braza de nde nani toza na de braza. Okoyoka bakunga de braza oyo azalaki na kati ya la team Wata. Mpe nalobi lisusu ke émission oyo na dédie yango na Amazona avec ye moko Bijou Selemani, babifi moko ya matata. Maman Iti Bijou Selemani, émission c'est vraiment dédié pour toi et je dis encore merci na baoyo nyonso bazopesa biso toujours confiance na kati ya Angola. Otima osabonner toujours na kati ya Angola Otima Ora. On est là avec Marius, tokomeka mpe kosola na Marius parce que banda la team Wata eyaki kobeta, bamosusu balobi o atikalaki na concert ebetamaki awa, bamosusu balobi o te, ayaki na ndenge na ye, ayaki la team Wata eyaki kokuta ye awa. Donc tokomeka mpe kosola na ye. Merci mingi na baberon rouge de Wata Nabe, merci à Xavier Lopez et Maître Soupu et pourquoi pas à Desi Kabushkop, baamoureux nyonso ya la team Wata, napesi bino toujours mbote. Tokosolola na mwana ya Wata, tomeka mpe tosola na mwana ya Wata oyo bafani nde babandaki koluka. Me yango de Brasa akenda wapi? Nzoka de Brasa tozalaka ne na kati ya Lwanda, parce que bomekaki komituna, bolobaka mingi na bakati ya barépétition, akenda wapi, balongola ye pa Wata, akima Wata, makambo ebele ebele ebele. Bamisu balobi oyo babandaki kokanga kingo oyo vo ezobima te. Shusha azana pembeni mpo tosolola, tomeka mpe kosolola na ye pourquoi atika Wata aya Angola. Merci beaucoup bainternaute nyonso toza na Bota Shusha. Kitoko makasi. Ezolakisa mpenza Angola mpenza sepeli nango. Oui, eza mboka, eza mboka na biso, toza baafricain. Donc so naza na kati ya Angola, eza lokola naza na Congo, eza lokola naza na Congo Brazza. Donc naza nanga très à l'aise, babestaka na Angola mpe bayembanga bien, naza nanga l'aise. Olobaka mpenza télévision yango, bamosusu asouffri, mais teme eza TV. Laurent Sokoko, l'homme intelligent, papa oyo azolinga bajeune bakende toujours liboso, bajeune baavance. Laurent Sokoko, merci à toi, on est là toujours ensemble. Ezokende. Yango ezokende très bien. Donc moto asouffraka mpe elakisaka, elakisaka, omoni kaka aza stressé, mais nga aza nga très à l'aise, très à l'aise, à l'aise makasi mpo naza na Angola, Lwanda oyo bato lwaka après poto, c'est Lwanda emo mpe Lwanda mpe etosaka mo etosi mpe moto apoto mpe mo akoki nete. Confinement ezoleka ndenge? Ah, confinement eza kaka fo komesana, parce que eza basala yango par plaisir te ke tozala confiné na palais, parce que soki maladi yango ebandi koatteindre nde ezoatteindre na poto neti na biso awa, tozalaka pena na toza pena na makasi te wana lokola bamindele moko masque mo makambo ebele bakisi bani tokosenga ba aide yango wana. Fo tomibatela pena. Donc yo moko mibatela, zala na palais, soki maboko mwa trop, mwa mascara ezanga te, esalaka te. Merci beaucoup Marius. Abi bozalaka na ndako, abi fika nkaza toujours mpena jeu de talent Mishusha mare azosala toujours mosala na kati ya palais mpona kosepesa toujours baoyo balingaka biso. Merci mingi na ye moko babisos Alberto, patron Sos Alberto, et pourquoi pas à Fabrice Ntieka, le boss américain. Et je te dis merci et je te dis encore félicitations papa na bamessage otindi ya chaîne ya bango la Fabrice Ntieka, le boss américain. Marius, tomeka mpe kosolola parce que bashusha lumière tolobaka pamba te. Oyaki déjà mboka, nayebi te soki ozokende déjà soki une ou 2 ans na kati ya Angola, baliboso mpenza oleka na émission Shusha lumière d'Angola. Marius, bato mingi bayebeli yo mwana ya Wata ota na kati ya Latine Wata, mais sebeti Wata moko na kati ya wana, na kati wana eloko nini etindaki yo Marius olonga mpa Wata, otikala ndenge na Angola? Bon, nalongwa te. Kolongwa fo wa visa kote ozolongwa te, nalongwa. Donc nga nazalaka lokola mwana moko aye classe te, kaka naza absent. Donc so classe esala année mobimba, nazali mpe année mobimba absent, mais nazalaka na classe, babengaka un tel absent, donc naza bongo. Donc Wata ntango atangaka ayebi ke Marius aza absent. Nalongwa te, na na Lwanda, orchestre ye Lwanda atikali, navandi nano par rapport a baraison mosusu mpona asala mpe makambo mosusu, po vie eza moto na moto aza na ndenge nini alema vie na ye. Nakokóma na po moko boye, nakiti nano na mutuka mpona suba to nasomba eloko moko boye, nakokɔta na odémarrer na okende. Donc ezala ndenge nga nakiti nanu, nasala nanu makambo na Lwanda oyo eza mpona vie na ngai, après lobi. Ozonga na ngai palais, oyo eza palais na ngai. Bato balongwaka bakomaka fosa mokanda ke nalongwa. Natoyoka masa na ngai Diego atolongwa, asalaki mokanda akotisaki. Nga asali nanga mokanda te, nakoti mpe eloko te. Eza kaka ke mokolo ozonga nasengaki kaka excuse ke nazalaki mwa occupation mais bolimbisa nga. Est-ce que kolongwa na yo to deplacement na yo ndenge otikala na ndenge ya bangola wapi ayebaka? Te ayebi te, ayebi te. Eza kaka eza kaka eza kaka ke yango so na expliquer so na expliquer akomona ah te te nabendani kaka natikali. Mais ntango akei ah mais yo nde nabi te natikali mpe naza makambo wana osala bosala nasalaka loko moni kolo salaka. Parce que oyo eza télévision po tant tolobaka mpe bango tozoloba parce que oya kobanga oloba na shusha lumière d'Angola eh, nalobaki boye yo tie boye te toza vraiment bref tozosolola na yo Mawata soki olongwaki bakoma banga balobaki na longwe ingénieur bobo po soki abi alongwe place akei so esimbi te oso olongwaki oso oleka na bemiso oloba olongwe yango balobaka kaka naza na nga po ozotala na oza tantôt plutôt te. Te tantôt plutôt te tantôt plutôt elakisaka moto alongwe mbamo akei mbamo moko ta okenda ke mbamo moko nga na salle na depuis na longwa nabeta porte place moko te na baorchestre nyonso ya Congo ni ya Congo Brazza ni ya Angola. Donc nazalaka oyo naza nayebi loo naosala so esisi nasisi makambo naosala so il s'agit ke nazonga nazongi na palais po wana eza palais eza palais eza album wana eza lokola lupango ya héritier somba atonga palais kombo nango retirade. Ocomprendre? Donc lupango wana eza lokola la team wata atonga palais retirade na retirade wana nga naza na vocal na nga nasala eza lokola chambre na nga eza lokola studio na nga doso na ke nakoyemba bord wana et puis na la team nayebi oyo nini nazali et puis na retirade nayebi nini na porta un plus na retirade donc nabanga na wana. Merci beaucoup Marius, leader est-ce de Brazzaville ko sepelisa biso po toyeba ke ah pena mwana auti pena na la team wata hein? Merci et ça la plaisir à mon beau Souza Alberto et ça la vraiment plaisir na nte moko bato bayeba msu bayeba o mais vocal wana ye nde moto ayembango ça la vraiment bien. Yeah, France pena vocal na sala ko moto nyonso ntango ayoka identité na nga wana donc tout à l'heure tolobaki chambre na ngai donc chambre na ngai natonga na latine na retirada eza vocal na nga. Basoda soki bakende bataille bayembaka nzembo victoire nga nalongi bitumba na pe na kati ya bolingo na biso nalandi drapeau na pe bolingo na biso Karinis Kadela hymne national na biso ezala vraiment. Oublions tout ce qui nous divise et soyons plus unis que jamais. Nous chantons avec les c'est le chant de la liberté de notre amour. Des mots passent, mon dépasse, choucha lumière. Des mots passent, mon départ. Aïe, babi epesaka toujours elengi mpe elengi toujours epai ya Pablo Kinga babi babi kunga likolo ya kunga mwana héritier wata azali babi na latine wata si eza na nzembo ya roi Salomo. Roi Salomo ya Sabela. Roi Salomo Skabela napesi mpe mbote esika aza na Lubumbashi. Nzembo vocal oyo nabetango na roi Salomo Skabela tosala bavocal tosala eza mwa 5 vocal tosala wana oyamba mpe na bamasa donc toparticipa donc tosala bachange ya bavocal masa moko ayembi chef d'orchestre ayembi gérance ayembi nga nayembi pino ya atake Diego ya succès donc nzembo eleka bien et puis na clip nazali. So okotisi kaka na chaîne na chaîne ya Mama Wata omona nga na roi Salomo naza wana très à l'aise mwa mokuse boye badage makasi. Est-ce que osepelisa biso oyebela biso mwa nzembo moko ya Watanabe mpenza mpona koyeba ke soki mpenza mwana wata ifo ozwa mpenza bakunga na bacharme ya Watanabe apa tokota mpenza na makambo mpenza ya kati. Jeune bangalinga tala tati na bapointe ekaka na ye baporte misusu nabulaka baconnaissance nzoka na bashedane wowowo apesisinga mbote na différente mbanda moto aza kaka moto akotama nzambe te s'il te plaît pardonne ngai ye nzambe na ngai yuma te soki nolingi maître tete na nga ningo amour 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 amour. Yeah, yeah, yeah. Amour, maître Tete Kabwe. Amour. Ouh, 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 ouh. Motema Gisha Olga. Amour akomi opesa nga oyo bamama bapesaka na mwana banda na ya soki mpe souffrance eleki motema esedaka facile tribunal epa facilité ke soso na difficulté tirsi na ngai ya motema ezebelaka eza nzunazaka mpe porte ere ata mpe soki balingi baboma ye tikelaka eta alobaka na fiske mo motomolo pepa moboli ya bolingo mokolo alima na ngai otikeli nga tante salva ngai nakokatwa na kema ya mona ye. Amour Shusha. Merci, merci, merci balobi bozoyoka toujours bakunga ya kati ya Watanabe Marius na natini wata bambalobaa. Bon, nkombo na ngai ezalaka da komba bastar. Marius. Marius tala komba bastar, nalinga yango ka nde eza orchestre. Baorchestre na uta uta babakisa bakombo na Russe Acoustique, mosu abakisa R9, bamosu abakiselinga Master Voice, po voix eza lokola trompette ebeta. Voix nanga ezala lokola trompette moto ebeta, donc ezala mpena te kitoko makasi. Nasepela na voix nanga nde Nzambe apesango ya balobenganga Marius. Nasepela babenganga Marius po eza kombo ya bastar, yango makasi. Donc babakiselanga kombo mosusu te po esala so. À part na latine wata, oza kasi moko outaka oyo badécouvraka Marius to ezali kaka na ndenge? Parce que toyebi toza de Braza, peut-être na Braza obandaka kobeta na orchestre moko songola te. Bon, na Braza nabeta na orchestre, mais rêve na ngai ezalaki Kisasa. Po na Braza orchestre Extra Musique ezali, Rod eza, Patron de Star, Patron de Star eza, Sacramento eza. Nabeta na baorchestre wana, mais nazala mpena na elengi wana te ya obeta na Braza. Nango na Braza nde tobeta na bale makolo ngulu, lofoni obeta sikoyo na stade agaya na botine yango nayaka la team. Mais ntango mpe na ye na comprendre ke tala eza nango, bayambi nga mpe bien. Ezalaki facile mpenza koyamba na Te, ezalaki facile te, mais ezalaki facile mpo nayebi boulot. So yebi boulot te, ezali mwa difficile. Mais ntango naye boye, Héritier ntango ayoki nga, asengi mbambo na mata podone banoyemba, donc c'est ezalaki facile. Complication ezalaki mpe te? Tia koloba ezalaka mpe je tindika chakana ingénieur. Bon, complication ezalaki kaka ntango Héritier na amona ye nga te. C'est ça. Ya po ntango tosali batest, Héritier na mboto ye moko ya boza mpe wana ye moko boye babengana bino mpe po bayebi bino nano te. Mais ntango Héritier ayo comprendre ke eza na chanteur moko boye oyo akosalaka retirade esala masusu mbaa moko, ntango na ye orchestre test mpe ekatanaki, nayebi lokola mwana ntuka moko boye, test mpe ekatani bango, tokoti studio. Donc nayebi oyo na portable, nakolobaloba mpe trop te mpo oyo oyebi kaka. Ayemba yalinga nde koloba te, babisa moloko mwa wata esika mpena ye moko Héritier Wata aza. Vraiment, je te salue, donc ekende toujours kitoko. Sanza namona mpona nani yango nyonso ebima miracle ya Nzambe. Kasi na bolingo, parmi mes femmes, tu es toujours la préférée de mon cœur. Mama zwilanga zemaleki ata nafilanga te, yosalanga mabe yanga natona lingi nini. Rachel nabenga bavoka nanga balakisa bapreuve d'amour ondimaka nalinga yo. Futa futa mama Victor alingaka balengela ye na babesoin na ye nyonso ta tolingaka sala. Sans l'affection, l'amour est tristesse, la présence augmente la chaleur. Sur le thermomètre de l'amour, JP qui sait. Ya te, ya te kozala lokola elili na nzoto te, ezala love. Bolingo esengaka mitema milingani. Chef de demeure au-dessus de la troisième corde. Naza na milenge, nabandi nanga kolinga sika. Opesi nga mura mibange calme ba entraînement Rachel topema moke Amour bomwana etika nga bilembo na motema Sylvie Motalambaka azalaka na peti mingi te Servi nga mono ce soir Servi nga Patricia Mukadi Gloria Sima mama na Joseph na Sergent Motema Djino Nalingi te moto bolingo na nga nakola na pasi bolingo na nga nakola na pasi mon dépense ya nzomo na nga natia komwa rache équilibre ya nzoto ete soki namoni ya nga nde brava mama. Ingénieur, bravo! Ba biso tobi tolandaka toujours ba makambo oyo ya koyembaka ya Marius oyo tokotikala parce que akotikanga bakidiba makasi donc babi mongongo ya loyembo bimi ezali. Merci. Siko Marius na ndenge yango vraiment. Studio nini préparatif nini ezali? Tokende touti no na ndenge ya olatima to expliquer biso siko na ndenge ya Luanda banda oya Luanda. Tu penses faire quoi? Ou bien ba makambo oyebaki ozosala te parce que tozomona te, tozosentir te que tu es là. Hein, avec ba talent boye. Tu as des talents, Marius. Okosimba mpe nyoka na motu ti tosimbi nyoka na suka abaluki ya suka okotimba yango na motu te okangi na motu eleki Congo eza eza nauti Brazza na bala makolo na ye lokola professionnel na Kisasa nabeti bale to bango etikala nabeti na Real na longo na Real na ye soko awa eza lokola na bakisi soin po awa eza français te oyo eza mboka balobaka français te balobaka portugais. Donc soki olingi osala musique awa faut oyemba portugais soki oyebi portugais te esimba te po communaute ya bata mangala soki babengi 1000 bata mangala omwaka ata mosusu bayaka 80 o comprendre ta mosusu 700 mosusu akenda ko église mosusu ake makambo na bango omwaka ata mosusu 80 pamba sikoyo musique esengaka faut full monde faut ezala faut donc faut beta na bato ebele stade etondi wana engulu soki obeti kaka 80 personnes osali eloko te na ba chiffre ntango olakisa bato ke nga beta musique te bakotela ah Musique nini oyo? Musique ezalaka pena eh faut musique. Ozwi temps ya ko preparer est ce que eza na ba chanson to poso to oza na kati ya studio to poso osali album na yo to pe single? Bon album musicien azalaka toujours na nzembo. Musicien akozanga jamais que aza na eloko te. Ba misusu baza awa nana bango pe na studio aza na nzembo te boss penza nene abi boss naza pret te. Wana musicien. Kasi ya musicien. Musicien nini musicien est ce que musicien akozanga nzembo? Po biso mosala na biso faut faut koma nano nzembo avant oyemba. So yo oyemba nini kasi ntango yo okomaka te wana so oyemba nini? Mais ata koteka wana yo moko faut porter nano un plus na koteka yango te. Boso moto akoteka yango nanu te. Wenze yango kasi wenze yango wenze nzembo ezalaka lokaka ba wenza palanka banini banini te ezalaka kota bimisa eza couloir kota couloir bimisa chant yemba. Oyemba kaka nzembo bato bayembaka kaka ti. Oyemba kaka chérie na nga afinika nga liputa nde Fally ayemba. To oyemba kaka ndenge Wata ayemba Ben. Non, luka nzembo na yo yemba pe. Naza naza na ba oeuvre ebele. Ba oeuvre ebele nde Naza ba oeuvre ebele. Parce que avant tokota nano na oyo nalingi nasala eza polemique te mais na oyo nayokaki tomeka nano koyoka nano nzembo oyo eza ke oyemba pe po oza monoko mingi na portugais na sens ke ya bana mboka. Bon. Eza eza musique côté na ze faut na yeba oka. Lingua yo yebi langue. Oyo ayembela biso madesu na se masoso makolo makolo loso te. Bato balanda ba juge. Soki nayembi mabe, ibo omela mboko, ingénieur papa omela mboko oyo. Eh. Masa na nga pululu akomela mboko oyo. Mabanga akomela mboko oyo ayebi portugais namonaka ye alobaka lobaka aza wana. Acho do amor de ver as pessoas tu e eu fomos tão tantos amores existem. Mas o único vence o amor e o andam andam juntos numa relação, baby, seja mais prudente. No que eu vivi, baby, eu foi mais do que lição de vida. Foi uma ilusão. A dica do amor difere as pessoas, tu e eu fomos tão bom, tantos amores existem. Mas o único vence, o amor e o andam andam juntos numa relação, baby, seja mais prudente. No que eu vivi, baby, foi mais do que lição de vida. Foi uma ilusão, tudo verdade, baby. Pensava que ganhei o mundo, afinal é ilusão, mas baby, diga-me caí na tu me amas. Espero ter sem razão, my baby. Queria tentar outra vida, acabei afinal confuso. Diga-me caí na tu me amas. Merci, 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 merci vraiment. Merci. Donc, Abi, bomoni que ayembi mpe ya ye. Est-ce que koyembela biso parce que lelo na bena olobi beye tozaka moto akoyemba oyemba ata musicien na biso moko ya ndenge ya Angola ya Congo te. Oyo outa déjà na Angola te. Na ndenge ya Angola yemba musicien nini toza ba Matia Damas, toza ba Kikuya, toza na mama bato ebele. Donc oyemba oyo yo oyebi na ndenge ya Angola. Bon, ba chanteur baza ntango aya nayoka nzembo moko ebetanga na ah nzembo oyo eza trop kitoko makasi po ah oyebi kaka portugais eza mwa mpasi mais sikoyo nzembo wana eyema na bafrasas moko boye bocomprendre ata oyebi lingala oyebi portugais te mais bocomprendre si. Esala plaisir na ingénieur Bravo et Mabanga Pululu. Jérôme Muzombo. Foi para a cama com seu querido. Nós vamos uma visita, depois vai se arrepender. Não bata minha porta, não tem nada pra dizer. Foi o teu querido que me procurou minha cama. Até prometo me pagar uma casa no Quilamba. No meu aniversário prometo me trazer uns lambas. Não aceitei, não sou mulher de facilidade. Ou alguém já estou, não encontro felicidade. Não sou assim, não quero acabar mal. Não quero ser um alho na panela sem sal. Não me incomodo sobre tudo que dizem ali. Tenho a beleza suficiente pra ter uma sopa ali. Me amar, me ensinou e me educou. Que amigos posso ter, mas o homem é só pra mim, só pra mim. Mas o homem é só pra mim. E também me falou, Lélia Sompa, Tomenanga Makinuko. Lélia Sompa, Tomenanga Makinuko. Ok, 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 merci beaucoup. Et ça les plaisir na Girbo Muzombo. Et pourquoi la Joe Muzombo? Et j'ai dit encore, et ça les plaisir na Yemoko Julisme, papa Mamsi Pedro. Hein, Pedro, papa Mamsi Julisme. Donc, Marouche, d'abord, quand ça fait que Marouche dit que il y a eu confinement. Maman, oyo bafandaki oyembeli ya confinement, oyembeli coronavirus, est-ce que bato bakoyeba ke nzembo wana oyo ezoleka na bateke na bateke zimbu eza yo moto oyembi yango? Somos atacados por inimigo invisível. Coronavírus, Covid-19 é uma realidade. A vida não tem rascunho, devemos nos proteger. A sua prevenção é a proteção dos outros. Allah, o Pai soberano, este universo é teu, somos a tua criatura. Não castigue o mundo, imploro a sua piedade. Nós somos atacados por um inimigo invisível. Bato basukufa, koleka kutu banyama. Oyo eza ebetaki eloko na na eyongi nkumu. Young Nkumu donc tosalaki yango na ye partie na ye. Nous sommes en guerre, nous sommes attaquados. Eza partie na ye yembaki donc tosala ye drapeau malade wana eza déjà ekotaki déjà faut kosensibiliser kaka bato ba comprendre que tozala protéger soki ose protéger. Pourquoi po yemba yango na lingala olobi etene na portugais? Na lingala na mboka neti na te loba sika sikoyo na mboka oyo ayo esenga portugais communauté oyo bakoyoka nzembo na lingala bazala kaka 80 mais na portugais bakoyoka ngo mboka mobimba. C'est ça. Ya bakoyoka angola mobimba ekoti mpe bamozambique bapays mosusu baportugais ekokota mais soki kaka nabeti yango na lingala soki kaka kisasa na boraza na nini kuna mpe bato baza mais so nabeti yango na portugais ata kuna bakomprendre makambo nasala. Mais tozonga lisusu nsima par rapport nde toki koloba oyo etali album na yo. Eza album to mpe oza na studio ozolinga mpenza okota mpena na makambo? Album na nga motu fo ozalaka toujours na album na yo wana oloba ntango oza na banzembo ya permettre yo osala album. So ozangi banzembo okosala ata single okosala moto. Mais nga nasala effort nakoma na nga moko avant na contacter baparolier. Nabandaka nanu nakomi, après so namoni ke nasuki, nabengi baparolier basungi nga tocontinue. Bon, album na nga nabandaki déjà, nabetaki daya nzembo moko, nakotisaki yango na maison ya LNS Production nakotisaki. Bon, ti sikoyo naozela po bana tobandaki boulot na tosisi te na mpe bayebisi nga mpe te ke simba bokozongisa boye te. Toza na toza na studio, studio esilaki bamixage mami ape tosala baclip yango kaka nde nazozela. Donc nayebi te eloko mosusu nini nakobakisa likolo. Sikoyo na kati ya maison ya LNS Production ya Luzardo Simba kuna nalukaki tomeka sur la vérité, vérité bomaka nango te, ingénieur Bravo, toujours sur la vérité. Banzembo na oyembelaki Luzardo Simba oyo LNS Production po LNS wana elasi Luzardo Simba ya abréviation na eza LNS. Oyembelaki ye, oui, asepelaki mpe na nzembo, andimaki lembe akoti yo studio, asali masterisation na ndenge baparis, atie bambongo na jeu. Mais subitement mbala moko boye babi aboyi ne nzembo yango, abi atindaki oyembele te makambo etali clip, ye aza na ntina nango te. Bato bakotisi songisongi mpona na ndenge ya baministère wana. Nayebi te soki shusha kokosama yango parce que oyo elobamaki ezali yango wana. Bon, koyoka eza kaka koyoka te, bato bayoki nga artiste ngai oyo ngai oyo nga na boss ezali kosimba. Tosoli mwa kala déjà, tosoli déjà mwa kala ke ayebisanga ke nalingi nanga soki nzembo yango te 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 te. Ngai fa ayebisa nde ngai soki ayebisi pa bato donc elingi kolobaki na aboya yango te po so ayebisi nga nga mona oyebaki asi bayebisi nga ke balingi nzembo yango te. Bayelingaka pamba te parce que ezomonana parce que osisaki nzembo, studio esi esilaki, ozala kotimba azangi bamatériel te mpona baclip na yo aa na nyonso ekoki kosala clip. Ti lelo clip esalama te. Babi bafinaki yo na ndenge ya Angola, babi te ebele bamusicien baza oyo bayembeli Luzardo Timba akei na bango te, kaka un certain Marius moko kaka auti na latine yango omoni ke esalaki ke bafina oyo. Boso so nauti na latine, so nauti na latine, latine eza pesa moke, latine eza branche ya Wenge te, eza kaka eza lokola Wenge ekwesi manga bu manga ne boti lisusu. Donc elengi ya manga wana ezalaki na Wenge yango mpe kaka bolia na latine eza bapesa monene na Kongo makasi. Donc nazomérite kaka soki bazwi nzembo na ngai mpo so obeti deya na orchestre lokola latine to orchestre moko na Congo ya danger monene, se oza artiste moko oza qualifié, oza na bapotentiel ya malonga yango bazwi nini. Donc soki bazwi nga mpe na maison moko boye ke nzembo na nga ekoti ecartonne eleki ya baninga mosusu, eza mabe te. Moto akokotisa moto ya mabe wana nzembo soki eza danger ekobeta moto ya mabango te nzembo. Mais toyoka mpe nzembo yango nano oyo ekotisi polémique ntina famille ya ye moko alozala Ntimba oyo babi te biso moko bato ntina famille ko nga mpena shona kolobela yango mpo tombeta ntina famille. Tomeka mpe koyoka nzembo yango bongo tozonga eloko ekoti kindoki. Nga na kozonga. Tshela micro. Miso matoi maluki makambo mafali kimia motema ezotanga makila kaka ya moto alakisaki nga nzela ya paradis. Lelo omemi nga na lifelo, motema pasi luzedo simba. Yo memeli nga maladie incurable, bakangi tata mwasi ndoki, et pourtant c'est toi mon seul remède, luzedo simba. Devant Mandonga, Docteur Georges, Carlos de Switzerland, naleli eh, Magali Bindelere, Mama Roken Alexis, Marcia Balalala. Sans toi, la vie n'a pas de sens. Nano nakufi te, osambeli nga soki bakangi mandalala na quartier. Attestation de décès déjà signée. Felicitations lelo okomi celibataire babanda ba gagne ngai nga nga motema pasi na leli. Motema pasi nzo yeba ete baboya clip na tokende bana nakokoka te sikoyo tunawani nakata te ozala ye moko aza place moko alingaka na nzembo otya wana ozala place moko Ingénieur bravo azala place moko ye mosolo oyo asimbi mutu akangi miso asimbi azoyeba ata saa nini akweyaka motema pasi soki nakuti yo na mbanda lusayebi osimbama yanga nzoto boya koswana lusayebi osimba yanga nzoto eboya bitumba. Wapi nzoto yango ya koswana ngo na mbanda yeyeyeyeye Kasi akufaka yango wana. Wapi nzoto yango ya bitumba luzele simba papa pasi ya kobungisa eleki oya kozanga ye luza ya diosimba bolamu na nga baleye na revers de la mer yokiti nga le lendemain Yosali ya bando de poste lokola soldat na front vie na ngai ekomi na insécurité comme un corps sans système immunitaire luzoya de simba. Aïe! Asala bango de poste. Eh, Nzambe! Ingénieur bravo makambo oyo. Ah, le maréchal Rivekono. Saint esprit le royaume des tribus. Ba musiciens bango bako accompagner. Ba musiciens bango yo. Merci pour la fondation Niarcos. Servos Niarcos et à toi. Pourquoi euh, je dis encore merci à Gianni Versace. Bernard Tumbo, hein, Lulu, euh, mon vieux toujours Bernard Bissal. Ba mbata mbata ya kati ya Suisse. Bien Lulu. Euh, donc Chalmere apesi yo mbote pourquoi pas Contact Pablo Facebook. King hein? Donc euh, titre album eza na combien? Titre album na nga ezalaka l'heure du destin. L'heure du destin. Yeah. Pourquoi tu as choisi l'heure du Nga destin? na choisissa titre wana parce que babimisa balbum ebele te. Donc euh, Babimisaka ngo moko. mais pour cartonner makasi. Si, bonjour na Son album moko wana eza na combien de titres? Nayebi te. Mosa système ya Michael Jackson. Donc eza l'heure du destin eza lokola destin na ngai ebandi ya ndule. Donc euh, Donc banzembo ebandi obima ti ya l'infini. donc euh, Donc naza te ko anini oyo Ah, donc, après, titre hein, ezalaka yeah, différent, l'heure du titre destin, eza ça, toujours na l'heure du destin. Mais babosi bazalaki ebele nani alakisaki oyo oza kosimba po atika okanga stand ya lumière parce que toza na basusu ya ndako koyembela ba Laurent Sukoko homme intelligent bazali toza na bato pa ba Machuda Mandani Micro. donc Machuda Mandani azali po boso alingaka te basenga ye moko donc il faut apesa yo hein. Yeah. Bon, toza na bashira mal ayebimisaka solo ya morgue na solo ebele donc azali spango yo ngoma ya muzika pourquoi koyemba bango bape basoka bozala kotimba pourquoi nalobi bongo parce que bozala kotimba nzembo oyo ezalaki nzembo oyo abanda yoka susu nzembo ya musicien moko te akangami kaka na nzembo selon moi je pense que azalaki motu moko ndenge andoyoka nzembo faki clip no ezala léger ezoleka partout dans le monde mais toyokaka mama ekiti bon. Luzaye Lusimba, nakutana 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 na occasion wana ntango Bouro ayaki. Bouro mpela, ntango aye tobeti concert, namona boss. Sikoyo vie prison, prison bass, tomobeta na prison bass. Prison bass ayebisi ngai, ayebisi Marius boyena banzembo oza nango. Boss aza na maison de production oyo azofungola. Soki opropose bachant na yo, ntango mosusu akosepela, azwi mpe na nini. Mais ce que esenga oyembela ye moko mpo oyo atire mingi. Nzembo ezalaki nango, ozalaki kaka kotya kombo? Nazalaki na studio na banzembo na ye, eza da ebele deya. Si nabeta déjà na studio ya Yannick, nakendaki kaka na trocar kaka kombo wana oyo ezalaki wana, natie boss po je kende, ekendaki nango mpe bien. Nga nayebi ke je eza na mpe kaka ti soki eza bien. Wana eza bilobela ya bilobela, mpo nga nasolola na luzali nanga moko. Esaka kaka bajour tosali mwa temps te, tosolola te, mais abengaka nga na telefone nga moko, akomelaka nga mpe nga moko. So ezali na eloko moko. Nakoto artiste, makambo ifo ekende déjà. Ntango annonce nzembo no eyokani na bato, bato ifo bazela clip, mais clip ekovanda te na musicien oyo asisi studio. Clip moko ya nzembo moko ekozwa jamais, so tolandi bien, tokokeba 7 mois, 8 mois banda baproposaki clip na ye, po nzembo ekende mbangu mpu une semaine kaka, makambo nyonso social faye kutu deuxième semaine nde clip. Nzembo mpe ekende mbangu te. Ezali mpe na badifficulté. Nzembo mpe ezalaki badifficulté makasi. Solo babanda na kobongisa nzembo ti babanda obongisa mpe na clip. Tenga na yebi te so babanda obongisa nzembo. Oyo bi na badifficulté. Ezali na badifficulté na basens ke ekende rapidité. Eza ke boss ayoki nzembo, azwi temps ya koyoka yango, et puis atuni nzembo yango ndenge bosali yango, po tosali na erreur ya kombo. Fallait tosala toyemba Simba, mais toyembaki kaka Ntimba pamba Luzali. Ok, koma eza Simba, Simba Ntimba Luzali. Tozongi na studio, esengi fo tobakisa na générique, tobeti ya tulele. Donc nyonso, makambo nyonso eza nango, eza nango, eza nango, eza kutu napesaki ye déjà yango, akendaki amixaki makambo nyonso, eza nango prêt. Ozoyebisangaka lata bilamba, tosala clip, maboya te. Mais mabe, makambo nde esali kaka ekutani soki na confinement oyo esali ekutana, po confinement ezwi biso, ezwi biso mpe babie moko tokende. Merci beaucoup, Marius. Azalaki te, azali na Poto. Ya, merci beaucoup. Okoloba nini mpona kozala kosimba mwa un mot pour lui, na ndenge vraiment ndima kondima azwa nzembo na yo? Eza facile ta memo bapesa masterisation na niveau ya carré, atiaka na bango wana. Bon, eloko nga nakoyebisa ye eza napesa na mbote esika aza. Eloko nakoyebisa ye, moto abimisa adage wana, mafuta ali yango ntango eza moto, azali zoba te. Nzembo eza ya vie, ata lelo te, ata lobi, ata lobi wana kuna, so ebimi ezala kaka. Eza lokola biloko te epola, après babwaki yango te. Nzembo eza baparole etikali na komi yango daa quelque part, ata nayembi eleki na mopepe, mais so batali yango na papier, bakomona yango. Donc nzembo eza ya vie, etikali. Mais eloko na kosenga kaka, eloko moko yo po flashe nga, eloko moko bele. Ah ok, nzembo neti ekotakota so banene, mais lokola aza déjà na amour wana ya nzembo, azwa daa nzembo, ayemba yango déjà, ayebi dayake nzembo basalelanga yango. Nga mpe nakozala ingrat te, nasalela da motu moko nzembo, après amonani nateki yango suka motu mosusu, alors ke tobandela na motu, moto abimisi da so mbongo na ye ya studio, tosaleli ya makambo. Donc eloko nga nakoyebisa eza kaka tosisa makambo tobandaki. Tosisa makambo ezalaka mwa bien. Otiki pale moi na cheve, ondaka nani, ondaka boss Luzali, ozala mbongo, azala na wana, tika ndako boye na cheve. Ah, ye mpe ozo comprendre. Donc eza mwa bongo. Ndenge obandaki, asilisa, parce eza mpe mwa soni babengaka boss Simba bayembele, po biso na Angola toza bongo, biso mpe bajournaliste toya otya mpe kaka mafuta na mungwa. Toboya nzembo oyo eza parmi bachanson clé ya L'heure du destin. Donc so ebimi, ebombi ngai ata 2 ans na kozala, ntana ya obwaka susu, ebomba ngai ata 3 ans na kozala, mpo nayebi makambo na osala. merci Lydia Marius, nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre émission. Eh, tosepeli toyoki nini oyo ezalaki vraiment baposa ya bato oyo bosengaki Shusha Lumière yambela biso eh, yo moko leader Marius oyo babengaki de Brazza euh, euh, Marius à propos ya album no to mpe ya nzembo oyo osalelaki boss Luzado Luzado Ntimba Toyoki ebele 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 yo oza boss kaka ndenge alobaki jamais okotika nzembo no ya kitoko boye eleka po eza ebele bazoluka ba nzembo bazoluka bayembela bango mais andimi ayebaki yo te ayembeli yo silisa makambo ne vraiment ti na suka nasengi vraiment Rive Kono ba chanteur ya boye le marechal ba chanteur ya boye. Nini penza okoloba? Opesa na numero ya telephone na yo na ba oyo nionso balandi yo to pe na ba oyo bakolanda yo okoloba nini? Bon eloko nakoloba kaka premièrement batu bayeba ke nzembo wana oyo nayoki bayebaka ke ebima kaka nzembo wana nayembeli Luzado yo rate te ebima kaka ata basala ye soso basala ye so nde nini biso pe tokosala nde bango basalaki po nzembo ebima kaka euh, na na prefere na remercier kaka batu oyo bazalaka zalaka na ngai bazalaka zalaka na ngai na oyo na ba oyo pe baza baza mosika na ngai oyo aza na posa contacter ngai numero na ngai eza 00244 925 453 987 euh, Na Facebook okoma nani? Euh, na Facebook soki okomi kaka okomi Marius acoustique okomona nga na Facebook donc simplement kaka Marius acoustique ya nakoma Marius acoustique okomona nga na Facebook et puis nazo remercier Gloria Sema mama na Joseph na Sergio depuis Grenoble euh, motema ya Gino Solo et puis na remercier masa na nga Rod Mbemba Bonzabor na mikili na Grenoble et puis nazo remercier Pablo Kin declara Luanda po soki oza na ba container na yo soki omoni kaka Pablo mbamue ebimi kitoko ozwi pe makambo na nionso tout kitoko et na remercier nazo remercier susu Bisou Selemani po ye azalaka na nga mua trop wana Mamoid eh asungaka nga mua trop donc soki kaka ezangi soki naleli mbamue nazwi yango donc yango naza na nga kimia navanda na nga kimia po Bijou Selemani eh Girbo Muzombo Girbo Muzombo bango nde bazo sala ke nazala et puis nazo linga nabeta sete eloko moko nabi ba nzembo na ngai naza nanu na studio naza na ba nzembo oyo eza eza inacheve te mais eza ya kosila mais esengaka ba trocar kombo donc ba boss nionso tout oyo basepeli nde nayembi basepeli na na voix na nga eh, lokola Girbo Muzombo eh, soki osepeli na chant ya Espoir Ngoma Yonzika baza ebele eh, eh, baza ebele président Munianga eh, papa Julius ma eh, donc euh, papa Mams Julius ma soko sepeli eh, na banzembo na nga oye ata ngai ata Shusha Lumière ata ingénieur bravo soko omoni ekosimba po toza deja wana e bango tozalaka na nga eh, donc eza normal Ba mbote kaka ebele na ba oyo bao landa biso, ba masta na nga tobeta na bango balle na na mabor, ba masta ya ba aigle, na pesi bango nionso tout mbote. Après confinement ozo bongisela biso nini? Après après confinement makambo eza ebele, ba spectacle eza ebele donc carnet ezala pena ezala pena ya otonda donc artiste eza kaka ba spectacle donc na bongisa spectacle ya malonga après confinement ba acoustique eza ba concert ezali et puis Makambo eza ebele ya kosala donc nga nga musala na nga eza musique nayebi te soki nakobongisa après confinement nakosala kiti to te musique kaka donc bato bazela kaka ndule. Merci beaucoup acoustique hein ye mo babengaki acoustique. Marius leader merci bolandi yo du debut à fin bana watim wata nionso la team tozo zela toujours mille anges mille demons hein babi yango nde ekopesa toujours makambu oyo Samira Meka donc Shusha Lumière te salue Francis Dibaya Shusha Lumière te salue Espoir Ngoma Yondika eeh Soza Liberto je te salue encore Fabrice Ntieka le boss americain et pourquoi pas Bernard Bisalu vieux na ngai na pesi yo ba mbote ebele ebele boss Julius Mamams Pablo King hein talaka yo et pourquoi pas à mon pasteur hein Guy Kabila fou de Jesus l'homme de Dieu donc l'homme de Dieu bango ba nayebi te soki bazalaka ba l'homme de nani mais yo oza penza l'homme de Dieu na ba oyo nionso balinga nga pourquoi à mon fils Manasse Bokonga Manasse Bokonga et je presente encore mes sincères condoleances na famille mobimba ya Paulo Tudilu et pourquoi pas aussi à toute la famille ya Bobo Ungenda oyo awuti kobungisa pe mwasi na ye donc Shusha Lumière a presente ba sincères condoleances na ba djogo nionso ya Kin ya Luanda lokola ba LM Landu Mavanga Mavanga Vanga Vintidoge Shusha Lumière d'Angola te salue esika wapi ezuami bino Donc shusha alingaka bino mingi tosisi vraiment na telema nanu eh ba biso ba lumière d'angolo oyo eh eh na bongisa na na bis toujours merci à toi vieux na nga nyama nyama azo pesa nga sport tongo nionso abi shusha lumière azo pesa nga penza sport ezo ke toujours kitoko vieux na nga nyama nyama na lingaka yo mingi donc Badjo et je souhaite un joyeux anniversaire encore mon fils Manasse Bokonga et bientot là 11 ans maman cherie oncle à moi Bibi Wawa ya Shao donc ingénieur bravo ozua ye bien biloko ya suka Shusha mère akeyi atiki micro. Ingénieur bravo moto olingaki jamais okoki kotika ye souffrir bolingo napesa no yeba ndenge okozongisa yeba ndenge okozongisa pesa nga bolingo pesa nga bolingo pesa nga pesa nga bolingo pesa nga Angola ultima hora Ingénieur bravo Xuxa lumière Angola ultima hora Tamatar Tamatar ki Luanda Lo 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 Basoso nde babimaka libanda Bijou Selemani Gloire Libaku Deborah Fataki Faita Moluba Joe Kadima Ya Sacre Zaza de Kimbangu Monsieur Bravo Masa na nga Maya Pasha Bajo Mushwahili Sibiti Mbambi Ayayayaya napesi bino mbote Bayo napesi bino mbote Nga Marise nayembi.